Bonjour, bonsoir, Nabalandi na biso ya chaîne na biso. Merci na bino ba abonné na biso ya chaîne oh vraiment. Na ba like na bino na ba partage na bino. Nzamba lola bat akbat la bino akanisa bino mabota na bino vraiment merci. Merci. Na lesengo. Chaîne à moi na bandi chaîne esika. Azana posa na bino. Toza ba congolais to se soutenir et au sala bien. Maman y a quand moi j'aime nayo moi partage nayo s'abonner bon s'abonner ba papa ba maman ba leki ils ont développé moi ça fongoli chaîne nayo bon s'abonner bon supporte moi nayo ça l'est bien et ça l'est bien ma kasi vraiment la lingi bizon mingi na pesi non merci na onyo bon ça là bozo tala biso bozo s'abonner pe bozo aimer bozo partager en tout cas nzamba lola akanisa bino pambola bino na obo ça là merci beaucoup. Lelo mama Karine yeyo ayeko zonga lisusu na yeko lamba lelo na zonga mbela bino dongo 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 na nga yeko lamba ma yako kalinga dongo dongo ko kalinga na kotia ngona kati eza ngulu ngulu na nga na kusangisa ngona dongo dongo me yako kalinga dongo na nga laksa bino na presente bino biloko na nga oyo na kolamba lelo boya kumona ngo dongo dongo na nga yango yo. La télé va retourner. Eh, y a boy, eh, biso a boy. Biso a boy. Mais y a fraîche pesa d'ango. Maintenant, la préférée n'a pas la lamba y a boy. Pour les arrêts, la facilité va kata déjà va sa ma camion, ça c'est bon. Donc, on a kata d'ango d'ango n'angana, à part ngoulou. Puis, donc, on a tapé la kata, j'ai juste ma tungoulou n'angai, nana poivon n'angai, nana nemi n'angana, moi kib. Nana. Saisonnement na ngai yango yo boyebi yango mingi mingi na lakisaka bino na chaîne yo mususu yango yo mwa mungwa nana tomate na ngai na sina nika ki tomate si bomona na si bomona ngo mingi mingi makari na linga pe bokoko boyebi na tuti mwa ai na nga na muscade yango yo sikoya wa. Nazo lingana laksa mbino nenge na kokende kosukula maboko nanga boyebi comme d'habitude na mesa na bongo. Na sokoli ngulu nanga kitoko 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 kitoko. Ah, toye kocha na moto to sezone ngulu. Bola ndangai bokoza la desite. Ya ba mama na laka kibino na ekosuka maboko boyebi tima kari ming ming vinaigre. Nazo ka busho moko. Nazo ananga ngope belete. Ya. Maboko eza deya propre na sokoli ba bandembi ba ai na sokoli ba tomati donc ezalaki nango deya propre mais mpona kosimba esuka biloko kolambela bato ebongaka kaka kobongisa esu maboko yango bamama shu eza te bomoi natie vinaigre na maboko oyo naosalo eza vinaigre donc nafongoli pompi na nga nasokoli maboko na ngai aha bamama na ngai bandeko na ngai ngulu na ngai bozomona na 20 sekonde na mai ya moto. Ataki otied na ngai et vandi sona iko binisango na arrangeango kitoko vraiment abozo mona nazo tia kon koto yo zo binisango tia kon koto yo na sokono na mai nanga suka ngu nanga sina kata ki na arrangeaki donc yango yo oyo zo bima na kata mai ya moto. Bon, on a des commis propres. Sur quoi on a des bisous, on dit, attends, qu'on a des tours à maille. On a des rabbins pour le capo. On a des ngonga, tout ça, c'est la rabbine, on a des ma caméra. Tout ça, c'est la rabbine, on a des tièdes. Donc, on a des boules, on a des pembes, on a des monnaies, ma qui les a insultées. Enfin, ma qui t'a couvoué. Attention, il y a des boules à prêter. Na moni mai nanga suka yango na sango. Omo na mutu yango ndenge teli ndenge yango mona. Mutu yango le teli penza bao kaka no telo e yango. Merci ba mama na sokola ngo na tana nzungu na kula kwenye usinzeni yango. Ok ba mama. Nazwi siko nzungu na ngai nafongoli mai na pase nga sina misana na nga boye bobeta mabakuti oyo alakisaka ni te eza ndenge na misana
Les andes na mesa na avant la lambe la il faut na chocolat na passé. Dès que vous avez un jour, vous avez un propre. Mais je suis exacté. Ya, ma maman, je suis un passé. Je suis un peu de temps. Si vous avez un jour, vous avez un jour. Je suis un jour. Je suis un passé. Je suis un jour. Je suis saisonnier. Nazo la sabino siko ka ndenge nazo saisonner ngo bisou pa mama na ngai na eta ki oyisa no ke na ke bomisa ngulu na ngai ngo yo en tout cas bon mon nom des a trop propre mama tsaka mutu na se tango soko la biloko na yo soko la ngo sala penda serious sala mutu poser sala propre bon yango yo na la kisibito siko na ngina sabino biloko nazo tia na kati. Nazi saisonnement nanga ya soso yangoyo na ufungula na tia ndambo ya yango wana zongisi na zui oyo ezaka ai bozomona bitungulu fei makamoso na kati na tie. Puis on a un jour qui est chacun quoi pour nous pas pour ça on a un lamb parce que c'est la propre hein. Bon ah on a un jour ah il n'a pas muscade na tout à qui angoyo en tout cas na tié attends on y a sur la carte angolo vraiment. Ok, na zotia matungulu na chende mbinangai wazo mwone yoke lengi na chende mwaki mbinangai angoyo. Tu poivron. Et là, on retire comme moi, mon kéza kama tungu, ton ol kanga dongo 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 dongo. Suka Mungu anatia ngwana. Ah anaoka na mfunuku na ngai. Na pelisi recho na nga. Omoni. Ah. Totikeli ngulu mwata. Etokan. Na kozonga na laksa bonding na kosala ngo pongulu na ngai fona kalinga ngo. Bizu hein. OK ba mama. Na koka ngape maboko te ndeng na tinju de na moto de bomoni wana. Donc na moni na kalinga pe dongo dongo na nga, dongo dongo na nga yangoyo. Na bibi sona ba chasser yango wana. Na ngina kalinga ngo. Na ngina sa permutation puisque région nga o ne sala makasi nga oza na posa mota makasi pona dongo dongo. Donc ki kalunga nga yango bomoni na sokole on arrange déjà trop propre. Ah. Na sa permutation. Na tiki kalunga nga wa. Na fond la région nga ya kotoyo. Yango yo. Sorry, c'est ça oui. Ya. Na fumuli vesho na ngai. Ah sikoyo. Nazu uil na ngai angoyo. Uil na ngai lambila ka yangoyo. Ah. Na sopi. Na otia na mingi te pona dongo dongo. Na bakisi mwa mukie. Bomoni. Na oza pe na posa uilo te zona kalingi na ngata msuna ko sopa na uili yango. Bon. Eza makambu. Na ola kusabino zina ko kalinga ngo nini nini tina ko tchaka ngo boko mwona ato bo pesa nga mwa kelke minutes kaka
Attends-moi une minute. Ma foutre à chauffer. Na oti abu dongo dongo bomo anengi kozala. Merci, bisous. Ok, ma maman, ma foutre à l'anga yango ezui moto. Na yeko sa dongo dongo nangai. A few moments later, moi, c'est un an. Quand on a vu bien. On a les mamans à Kalingango. Quand on a vu on a on a j'attends noya kulandi la kango. Et faut ça bien. Merci mes mamas chérie. Naye ki kolak sabino kaka, ndenge evolution bilo on a bino ezokende. Tozolamba na bino. OK. Ngayo na so balola bilo ko na ngai, naza na posa penda. Nyoso o bomo na zeyo. Naza ngo posa te. Mais naza posa na tiamo matungulu, isa ki bina tiki mwanda matungulu pona. Dongo dongo nanga oyo kango zo kali nga mama sola matungulu peza na kati nango isala ra bien nazo kali ngango ezala together ezala ensemble e kali ngama ezala bango mibale kuna babunda na bapotana tusina ngeza kake e kali ngama o nga nazo luka yango wana c'est tout donc yango yo po pesa nga sumwa minute ata 30 minutes na kozonga na larsa ndenge kokoma bino moko bokomona na lingi bino mingi mes abonne o babu abonne ab mwana na ngai ya naise ma petite chère donc bo s'abonner ya motu eza bo s'abonner ba mama pardon e bo limbi sa biso bo s'abonner to lingi bino mingi tozana pona bino nazo kalinga yango matungulu nangele mbanjila mwona dongo dongo chesi la razei nazo zongela bino kalate bizu hein aha ba mama na ba papa ngulu nanga yango yo nasi bo monde la saison akona misu na bino yango yo elembi penza kitoko siko na lingina kalinga ngo poto ola mbao ya kalinga moi moto un peu de jus. Nalingina kalinga ngo nakola sano ndina kalingi yango ndina kusaba season mama kamyo so bokomona bola ndangai bokusa de site fama ya ba mama yango yo na chiko bimisa ndina banola ksabino ana che mo tomate na sapo sa oil penze belete mo oil nanga muke na tie tomate nanga yango sina nikaki kayo na sopi na oti ke lango tana ngo pendezo atana ngo na kuzunga la sande ko kalinga ma tango na nazo na che tomate bo na zo bongsa pende na ba dokalinga ngulu na ngai merci ba mama je vous aime beaucoup ya ba mama bo moni na tomate na ngai yango yo na kalinga yango siko na zwi dongo dongo na ngana bimisaki na sangisi bo moni na sangisi yango na oti ke lango pesu mwa tamu ke e mélanger et kota pende koma ba camarade yango nazo sangisango bo pesa nga tan penza donc faut ko sangisango kitoko donc faut zo tana o sangisa penza sangisa maboko maboko ya yo moko ko banga ko sangisa te sangisango kitoko bo mona hey. Valia kaka enzambe alula e.
Ma kamweza. Ok, bisou bye. Ok, ba mama. Ni nanga yango yo. Dongo dongo na kalinga ki. Tomati nanga na kalinga ki. Siko na ngina chango na nzungu. Ya. Na chena nzungu. Na kalinga ki ngulu nanga deja. Ok, ba mama. Na chai dongo dongo nanga yango bomoni. Ah, na obak sangulu. Ngulu nanga na kalinga ki. Yangoyo. Yango na zo sangisa. Isangani na santi ke pende sangani deja. Bati mwa mai. Bomoni. Donc on va zara nango ka legume de quoi ba legume nyos. Donc bina bak somo mke. Bozo mona. Ok, ba mama. Na moni mai na ngezu bien te bozi la moins minute mke na zo ya ko zonga wana. Mai yango na zo bakisa. Lo nyo soto eza deje beli nango. Tope se la ka mwa ta mai yo na tie. E sangana na misu nyango. Ah. Tozo liyango na fufu. Leo na zo la kisa. Ndenge balamba ka fufu. Shwe eza te fubo muna. Ndenge ma kwiche kukenda wa somo somo. Bambote na gana babone na biso nyoso. Eh? Bambote na gana bino. Na lingi bino mingi. Ok. Yango yo. La sengi na nomwa. Ata mwa 5 minutes. Mwa opo ilo konyo soto abomoni. Na kalingi nyoso. Donc na sali deja nyoso. Nyoso se beli nango. Donc na minute yo. Na minute yo na tiki awa. Mwa minute muke. Ata mwa 4-5 minutes. Mwa kubwe. Na la sa mwende kito zo li ango siko yo. Bizou na bino ya jef zeme. Milo na zo linga bino somo baboni na biso. Ou imagine te. Merci za mba pambola bino na kolo zande bolandi biso. Vraiment. Minute muke. Na kozo nga la sa mwende bilo na biso e beli. Bizou. Ok ba mama. Bilo na biso yango e beli. Na yisa ki bino kala kala te tozo li ya. Yango yo. Yo kama baku nzambe wanyo. Nzambe wanyo. Bilo nange beli. Yango yo. Donc. Ana ingina chama ya fufu. Ingina chama ya fufu. Pwezo li ya mapenda lelo njo leo. Na badi banga. Donc. Pose ya nazo la kisabino ni na kubalu la fufu siko yo. Po bilo ko nanga deja yango yo. C'est bon. Donc. Na change. Na chema ya fufu nanga. Na fungo li vesho nanga. Na kwa yo la kisabino ni na kubalu la fufu. Bo pesa nga mwa. 5 minutes de retour ma fetoka. Bisou. Fufu yango yo. Tozo dame kalate awa. Donc, na moni fufu nanga c'est bon. Yeah. Et ça a pris ma casse mingi te. Donc, na zo balo la badi banga na ngai. Ah, biso banzite ka boye souci. Na okoka soupe nje ta munene te o. Atwa so na yiki chasa bolimbi sanga na okoka na ngani ta munene te. Pe na okoka so lamba futi na vanji na se. Na mesani o boye mingi donc e koti deja na makila donc biso ka boya. O mona kapara. C'est bon déjà. Donc pour moni fufu na la kaki bina na la sa no fufu
Bumona ka tokolyona fufu, tokolyona nini, bumona alosu mingi. Fufu bumona ka mingi te donc fufu yango yo. Balosi fufu nanga kitoko. Yango na laksi bino. Na prometa ki bino na realize. Ah na zolinga na katango. Na kulasa noka na mesa ndenge zade na bongiso kitoko. Merci beaucoup na bino, bumoni fufu hein. Kitoko balamba kaka. Ba maman merci na bino bolanda ki biso bandane bandeli to komi na suka na lambi bomoni bino moko donc na lambi la fufu lona la sonde na balola ka fufu ninga poto biso na balola fufu na ninga na biso ya seto ko ka soute donc merci na bino na legi bino mingi soki nzamba ete to kokutana na pesi bato nyoso balanda ka biso mbote na pesi Jérémie na sima kamera mbote Glody na sima kamera mbote nga mo pe na mi pesi mbote donc na pesi Hermine mbote ya na esi mbote Jérémie na pesi mbote Merdi Ngalula na pesi mbote mwana balinga batinda ete wana na pesi mbote Jela mbote bizu soki nzamba ete tokokuta na baba.